Bonjour. Olobela biso point de vue na yo par rapport à misala ndenge Fatshi azali kosala mpona route Elengesa. Vraiment nasepeli mingi ndenge ndeko na ngai alobi awa, puisque biso tozali bana ya Makala. Uta banda tofandi na Kasavubu na Mobutu, bakosi biso ebele, bakosi biso tene na toseri seri ya Kasavubu, bakosi biso tene bakobongisa Makala, babongisi te. Prince ekokota ekoti te, tokoti na sera Mobutu, prince ekokota ekoti te, tokoti na Lepere Gouffre ekokota ekoti te, tokoti susu na mwana ekokota ekoti te. Vraiment tosepeli na Felix mingi na eloko oyo asali kati na esika oyo na Elengesa. Vraiment tuka tosepeli na yango mingi mpenza biso bana ya Makala. Donc mosala oyo topesi yango nyonso na maboko ya Nzambe. Lokola bobandi Elengesa nanu tolobi te, lokola bobandi bozonga nsima te, kasi bokendeli liboso mpo tozobanga mpo tokomi na periode etali te mbula ezoya. Donc toyebi te na liboso soki ndenge nini, mais topesi kaka nyonso na maboko ya Nzambe. Lokola bobandi.